Lana, mwana Musako, aza porte-parole ya Wenge. Azofinga, mwana azofinga, papa Mikolo Somo. Biologique. Oui, hyper biologique. Bon, bah, évitez, là, bah, bébé, né, mon gars, ébi. Na ébi, là, on a le baptême, mais moi, on a fait un respect. Tato a botio, ils ont ma belle, belle, ma belle. Tata, zana, misala, mon lili, bundi, ça, il a ça pour lui, na tonga, la mouka, benga, il papa, après, on t'a tchon, na mouki. Vraiment. Asakana, na papa, te, on a fait ce conseil. Papa, peut-ce qu'on le bien, moi, na ma belle, adossé. Koye, banana, na TV, ils ont été compris, les tapes, moi, na pamba, on a mis sur votre poste. Au moins, mon tuteur, il y a autorité, na ébé, bâti. Azama, no boti, il faut vous respecter. Ngata papa botinga ama comme ça le bana mususu bando na kota ke mona kati la ngashte ko ba mabe ah tala bo na manquet moni mama nanga papa moni ko zo ba pete ba pression et déborder oti vraiment vifo za na limite on a se prendre muta tomba na kamia ki zaka ba wola kamia pola mais ana frama longa asaka tida mingi te kenata mana kamia sika ba kumisanga na le kambango mento ke sanga frère waka sanga tutana kiku kuna mote batu bayeba na mi communication moni kuna salimbe beba comment ba bola ou ba le cabinet na passe batamba na désordre te ko le cabinet tu bujuma lipa boyeba ni mabuzo ke na via nyamunya mingi buzo ke ndokota na ba magie kolia banya na Dubai via pressé Nicolas Chombo iPhone mama yango te téléphone ya mbongo te vie eza ngala kama ka fina mutation bi mutuka te na kama ka fina mutu ala na ndawa kitoko te na kama ka fina mutu za na place a kotsa ka lipa identité na yebi ke na kopo ndena za na ngomir ba uluko na ngo je te dis place so peso lipa respecter oui aso na ngota mona intellectuel te on la liso nzala na ba gros mot tu que kopo non tu vois moi j'ai un bagage tu vois comment comparer vina na bato wala na TV para ti ministre non ngako na leka ke na G4 ya saki na G2 nga 4 6 8 mais tout ça lipa rien na mona ba fille ba kola mama na mobudu abota bana 3 tata ti aboti 3e mana mobala sirité mais tant qu'on comprend de checking te na zonga chiga azongi pena mito yango moni soko boti bana belé 3 4 mobala sirité ko tamba na bango te lokwa ngula tamba na bana oko tula bisika nyoso mandoki mande charge ya bana soit bana tinde bango konje pa ba ya ba boko lo bango bima lokwa saint sauf ko to kende bima lokwa robota te lokwa baroba ba jeune fille là lata rouge à lèvres nika soutien bana mikema mati ça pas le lieu telema voilà zoma na ko seka lokwa abala te so zo seka na mobile tanga musapina muna na muna ko kama lokwa zo tala mabelo zo de sino kwa ni sola bana mikeso so na mobile kama zo tala wa yele ko tena dinge ye tamba ni matama kasa ko mona bana mwa na yo abo yo ezate na affection ko tuka bana boko ni bango ndire mutabo abo je mate biyaya bakatsa ba braza bangula so mobile ba benge muyi so mo sindu dumba awa kende lo koma na poto ba ko senge mbongo tanga kende ba golola ka ye bani ba mataka na njila kedu kali na ngola akesa ki muyi challenge à vie fandanye koleka na triko lemba ne pas ki ba projet baby condition à vie ne tam singa na lipapa mais un jour mo ko simba bo mona sapato peut-être ça vous comprendre na kamba mike mama ko zo ka fina ma sécurité ko mona moi si la famille le rola tula te azota ba chami ba na quartier ngo ezate OK ni bala ki sasa somo Vous s'abonnez massivement na Arel Presse TV. Awana Arel Presse TV. Arel Presse TV. On a bakaki. On a bénéficié. On a bénéficié. On a battu. Nous sommes trop vite. On a Arel Presse TV. Ndeko ya Congo Dala agence ya su Père rapide pour na transfert ya mbongo Père bakoli na ba lettre na même jour ya moyo Agence PTAM LTD Oyo ekumba maka na mwana mboko Évêque Patrick Tomoxi Agasila afandisa idéologie na ndenge ya kosakana te awa soko ye okokuta ba service ekuba côté ya transfert oza mobimba okozwa ba service lokola transfert ya mbongo otindi bongo lelo ozwi sikoyo mbala moko côté ya bakoli petit colis grand colis deux lettres oza mobimba ekokoma mbala moko na même jour ape bazali na expédition pe fret maritime okoki pe kotinda mutuka na yo to conteneur yebake awa sécurité pe assurance ezali na nyonso soki olingi ozwa bango na baadresse na bango ya Londres yango oyo to pe okoki kobenga bango na banimero ya telefone oyo
baza mopanye na bureau oyo ezwami sur avenue Opala numéro 3 commune ya Kasavubu croisement Éthiopie Force. to mpe okoki kobenga bango na numéro oyo 243 89 40 35 909. Bureau na bango efongwamaka tous les jours du lundi au vendredi à partir de 9h ngingo et 17h. Awa na agence PTM LTD bafandisi service d'excellence et service ya ba client exceptionnel. Papa bakota yo te yaka kaka awa na agence PTM LTD baza na mufoko ya masuluki. Dites-moi, c'est naturel au soin. Beauté na balandi nyonso ya chaîne na biso Arel 13 TV. Beauté de partout bozolanda biso. Bien ezangai molobeli na bino Jemima Kankou. Kande zala comme d'habitude toyebisaka bino souvent chaîne na biso ezaka chaîne ya ba responsable ezaka chaîne mo ya bato baza mature. Lelo wana toza na surprise mo ya malamu tomemeli bino. Mutu moko vraiment oyo bosouhaitaki tomemela bino na plateau azali à présent na biso wana nazopesa salutation na ngai epa évêque Patrick Tomosi Agassi la mondadi on a mona derrière la caméra do basadisa et je vois aussi mon pote fils Kabe de l'autre côté ba pesi bino ba mbote belé ba abonné na biso nyonso na linga bino mingi nga je marque en tout cas na lela bino ya fort bo s'abonner na chaîne na biso bo s'abonner massivement na Arel Presse TV chaîne ya ba responsable toza wana pour ko servir bino pe ko sala ba besoin na bino comme d'habitude wana Montréal azo ben de la biso invité na biso je dis bonjour pasteur. Bonjour Massi. Boni Madame Makasi. Base ndeni. Très bien 565. 565. Congo na biso à hein. T'habite actuellement Congo na biso ndenge tozo kende makambo ndenge zo kende 30 juin pe kalaté peuple azolela azonyonga yo lokola pasta lité ya pété te moni bilo musubo lo bakavolo bafotala 30 juin batunde basali yango oh na te so comprendre oui nazo comprendre comme ça va 30 juin quoi culpabilité moko boité zani na culpabilité à bateau pourquoi baso vivre na Congo parce qu'on s'en sortir te ezandi na ampleur mama so zo lingana lobo tikinga na loba papa na bisi OK 30 juin eza mukolo batunde batia tu on peut pas kolongola ngo tu on peut kozana donc n'a rien à voir bato bazana mukili nde bato ba kopesa vie raison pour na kopesa bango esengo sima bango bakumisa ba 30 juin comment ba kokumisa 30 juin ça ba kopesa valeur na bato bazo vivre pour se pena 30 juin donc bato ne mutu ba kosala esengo paye kende liboso eza bandako ne ba building na ba nete na ba date bo chaka te omoni bebe comme si faut bakatala soki boye toyeba tu boni kwa koyeba au juste pour kimie kota na Congo babengi République démocratique du Congo photo salani voilà est-ce que Congo ebeba Congo jamais beba pour Congo depuis tango kala ba noeti de ça même Congo et balo ba découvrir ba dego ka so landi même forme bato batangi pembeni nde banda ko yebele pour population maté ce que okende sati ba kimi mboka ba kisa ça OK mais so landi penda RDC sata Congo abeba te sata Congo na sata Afrique d'ici na sata Gabon ba sata moko Congolais pourquoi ko pesa vie na réseau te bakengo okima bakena ba Cameroun ba Djibouti ba Lesotho ko kendo kotika kuna pona ko lia bien Congola ko mimboka te bongata kendo ko mitika kaka vivre po bana bakola si ko so de beti calcul comment sata Congo sa motema be ko lika sata Gabon na Nigeria so ko fanda otala ke sata ngani modèle sata kanga Afrika kanga ngonde ndenge moko ba konti ya Congo ne ba bakisa ba surprise ya ko ina ba ninja ko moni tozana des avantages to bi ba l'échec ya ba pays nyonso comment et ça clair donc so i Congo bimi l'échec et ça va continuer ba mitema mabe ba mi ko fungola jeter yango tozolela mingi je te dis vrai so i pona misala molini ba mindele ba l'équipe so na magie mais mindele ba simba magie makasi ba bongisa poto ko le kabiso magie mukeme Congo e yango moni RDC on belo ko clair maman nga ko landa français ba na TVT oui duko yeba nani aza boboto ya boninga baninga pa pesa baninga raison pour moi que Congo eza mabe ya batu oko de marquer attendre zawana oko zana puite na makamala mongo bimsana mono surtout ça wana balinga sozo ke nantela ko beba basoko sa ko peso toli mais licho tikala bongo voilà so bandi ko kota na voie normale nantela ko luka vie sime ba moni ke zanjela changement ko mona clair babandi ko kosa ko ba promesse to kotala zela mwana mama talana ngape kutu boy foin pan otimbeli vérité africaine ngako malamu africain a mabete
chaque pays na catégorie na ya batu na bango RDC bakonzi bakofute mbongo pour la population mazoli ya mbongo niko bongisa te alingi même année na le kaki ebe baba wolola mais ali ya mbongo yemoko sa bongisela bino so tina ki bokonzi zo beta tolo na place ya nini ba député banani bango tout ndo moni kukamwa na iko remarquer telo ko nazo songela kango chaque fois na mona ki na kaluka ba che ba singa ba ina ngona ba ni po ba bongisa nzela mais mutu ba pesa ki bongisa si ba singa kangi na kati ya ndako sali 2 ans na ba jipu wana afini ora ndimali ya mbongo ya musala ba pesa maboko sala musala ba ope ba pesa ki sala musala ba goigoi ba pesa musala ba sala suivre kolandela ezate mboka moko comme soko la yamuninga il faut na réclamer le pango na biso papa tika na tango lumumba batonga ngo na so de mouton oh ya wapi baso de mouton tendele mukomisi boko kama kama chambre ça dit quoi so de mouton bakana ngo devait pembele ça papa bisa tika kala le temps tabo abote ola boyeba so comprendre l'état moto so de mouton nabisi osekini na j'ai bisa yo mboka moko laisser aller trop kota na babalabala batu bayibi babalabala l'état tri babala minene babana na boutique mukia sali terrasse abengi chambre salon balabala kondi balabala nde batike zo konda l'état landelaka te ni suffit mais pour nous retourner makamba bato bazangi misala bazo debe na balabala bolongwa so itoteki tokanyi maboko biso beto benga na classe te tokobongela wapi ya onde makamba bino pe en tout cas mboko ya onde makamba moko même sata kama rakoko ya biso to komika likanisa voyager maman ko voyager ça problème te ko voyager problème te ko bongeza maele nzamba tena mutuna yo ngai natalaka kongo na ndenge bomonaka te ngai natalaka kongo na ndenge positif ndenge nzamba changa ya omani pe di peso bima grâce à ça yokanga on peut se conseiller moko place aux ça so bandi ko landa maloba bato ebelende ba pesa conjoncture à pays passe kotika na souffrance pour ekokutono na makanisi avo kendo luka okoma déjà na ba dike Congo déjà ça ko beba atana ke déjà au BBC mais so na positif putain Congo bebe batenga na kondukela ngali pe ko simba ta pesa na passe ngana ko mona clair no se peka batu nyonso makanisi noko eza positif okuta na makambo pe ko memoti na positif ozivi ça je te dis vrai nzambe ne mutasala mukili nde sala nzambe te a to kuta na pays folo kwanza ma permettre to kufa te seko za yo moko salela o raison longwa na masolo batutu bazomona négatif na pays solo la passe ya Congo na batu ko solution te mais loko neti oyo kaka information mais vérité makambo na yo tango positif que Congo eza bien pona ngai kosi ekosimba OK to mona batu même na bible mwana kufi bakutuna balabala bia za bien akutana mosala nzamba abi yaka mona kuna za malal mana yabo pas assez kui positif apesa batu maloba et c'est nzamba sani asali na obeno clair ngana ko tanga teme na bino ko ma patron eza nzela ngambo ko kolonga na bino ko ma patron nzela na ebite mena chaka courage côté ko bimetali ngate le ele bana saka positif de chez ma vie conseil na pesio ko la nga mateya oui premier mateya pa ngesa ka dinga nzanga to sanenga lingi deuxième message ko tsanza mena valeur yo boko lukela yo place di pesa kende ko landa batute landa place sensation li peso bima motema nga soki tuti na musalo tika na sala wololanga pona se musalo salite mais tika na dépendre na montu te pepe singa lipe ko bomba nga lobby complexe lim tezo boma maman complexe ya makambo ebele ne soki na montu famille na kola bien moi j'ai un télo misana nge ko perdre betena misale non ya moninga na tamba na ba intellectuel te soka zapia ke na ngota mona ba intellectuel te on la liso nzala na ba gromo tu sais quoi non tu vois moi j'ai un bagage tu vois comment comparer venir na batwala na TV para ti ministre non nga kuna leka na G4 yesa kina G2 nga 4 6 8 mais tout ça n'est pas rien mais gros moi mais donc ma kamnaje biso wana ya omoni ma sœur batuba ibelo moko ke kotiaka désespoir na vitelo ko na songela bateyi ya bino mingi oza bien oya kufite azaka bien viwa tala ba faute comme la biso sa erreur mama erreur ba ko bongisa faute ndeti kala kadibela faute ba piaka mingi ne bembe ebembe azaka na faute po asek kwa tema kama bele bela kena ko saloba akena faute mais mutamukile sa erreur ba passer ba beta katolo ke ba leki ba to basambela na nguya bino yo sa va boteya bo utaka na masumu zamba lokoti ya commission mosai na le tei bato comment pona ko kele batu ma na ndenge bazeo ka souci zo ndi c'est ça licho yo kuto zandumba yo moyibi avanti tout ka yo lisusu na boya ke lokona to ndelo kona mona ka
boyebi kotia bato alesi te kolinga nzambe eza volonté ya mutu te kolinga nzambe eza obligatoire bino nde bozala na système ya kotransmettre bato makambo nzambe na facilité mpo bakotisa ngo na kimia so bokomisi bato na crédité olinga nzambe par force sans comprendre ke nayeli nini eza danger omoninga yebisa mutu ke oyela nini nga naya mandat damene nasenga te bakotisa ngo na mokili okwa fraudeur oyebi mutu na makolo te bakotie mokili age nakomi nango nepadi ke kozanga to kozwa nde komisinga boye nzambe na mama eza na basécurité moko nzambe atiela yo na miso ozobima manka mpo oliaka mabe soki otali famille okoki kosous-estime yo mokokamwa bato obanga bango baza te yo moto mimona pamba oza esika oyo bato bakotya maloba baboyi oyo kozanga ntina bandimi moto lokola nga nakondima teke na lelo oyo un raté lokola nga je te dis na bango polele nga naza vrai raté naza repêché lokola mwana moka za otanga penza bien te na ndoto saninge ko lesengaka côté mayele buri mais côté c'est comme chemise tina kingo na kanga ba maître ba kotala azui na ita za les chocs mato sa ke ko te ba tele 5 fois ma on va repêcher je te dis avec amour là na za repêcher yango moi na lingaka te ba sakana na muto yo auti na via kwata muto azo souffrir aza na famille pauvre tika ndenge monelier te nzambe soki esimbi te leka otya mal à l'aise te mpo kolo mokili azomona na biyomati atiki ye leka na yo bato batie vie atu mal à l'aise otala mwana mwasi aboti bana mibale tata ndeko na nga olobi mpo omoni acte mais makambo ekutaki etya koma na nivo wana mama bato mokili na kamwaka boyebela kocola te botika kocola kocola bino bozocolaka bato nde bozotumbola makala moto nzambe azengisela bino mabe mama vi eya na badifficulté mosusu ata obeti lisolo mpa bandeko ekondimama te mpasi ya makambo ozoyoka ato explike ngai na koyoka te eya na makambo sokutana yango kanti okoka libabe te envoûtement ngani te so okende église bakokoselaki bafrene opambokangi bato nyonso andako mitema mabe nzoka nde oleki kaka na faux pulo nzambe moko alingi oleka na désert ye moko motema elingi nzambe akotya na désert moko même famille ya bino basimbi motu lokwa biera te na match oyo nini même ye moko oloba est ce que onga yo nakanaka vie oyo te nakomi awa comment épreuve ya nzambe mama naoloba no clair namona bafille bakola mama na mobulu abota bana 3 tata ti aboti 3e ana mobala asiri te mais ntango okocomprendre checking te nazonga shiga azongi mpena mito yango moni soko oboti bana ebele 3-4 mobala asiri te kotambolaka na bango te lokwa ngula atambolaka na bana okotula bisika nyonso mandokima nde charge ya bana zwa bana tinde bango konje mpa bayaba bokolo bango bima lokwa saint sauf koto kokende bima lokwa lobota te lokwa baroba bajeune fille lata rouge à lèvres nika soutien bana mike matisa mpo aleli etelema voilà zoma na koseka lokwa abala te soki ozoseka na mobali tiaka mosapi na munoko ntango loko ozotala mabele ozodesine okwa lisolo bana mike zosola na mobali ntango azotala oyo ayebi eloko te na linge yeyo ntango balinga komata makasi akomona bana mwamona yo aboya yo eza te na affection ekotika bana bokoli bango ndire ye moto abo abota bishema te yo biyaya biyaya ozo comprendre non pas ça schéma oui côté to kotamba somo ni le yaka mingi bazoka ya rouge tu m'en quoi bis mon na pas ça schéma kaka otamba na église na turi na ba jeune belé matoko le sili mballe tout kwa mobile mo bengama ozo tuna commencer yo bi schéma vite tala na pas ça schéma complet schéma ngo papa pasta oui na tala la poser ba esimba déjà esimba tendenge ni avec que tu as mon thème à choix bongo yo nakosi na foyeba kolenga mutute zalo yo ça et bébé bonga toujours meilleur tant que ça faut que ça t'est aboniko bien noté erreur la classe balongo lango na gomme c'était bien na tongo mettre ça di révision nakosi tongo zo na ça qui te pona boy les interroter ça va permettre inter masu muto c'est interroter ça ko ko fando comme inter sans que ne lifelo lola ai ça va devoir ou bien ça qui n'attend bon ça n'a pas quoi ça comme il fait facile boniko yo tu vas tout mal à l'aise ya nini mal à l'aise non c'est pas schéma na yina matia ko tu vas tout mal à l'aise yo nano tanga l'aise mal à l'aise oyaki nanga ba démarche nzamba ça ina la partie na le kantia papa sona ma yo azalaki ta boni boy ba tino na ratana bo mwana obombanga
nzambe binga mutabiyo mama tinga lelo mozo pianga faute oui ta makambo ateya yo ta makambo na baka original obanga mutu te pesa na mutu respect banga mutu pesa opema na vie affronter vérité nzela ko bonga musu pa bato koza licho nzoka panza meza nzelo ke ndobo obonga nzamba ko tindelo mapamboli mususu na nzela so te na ba famille no peuple so batali eko kende te e bongo bato bakenda poto na nzela makuru bakati ba braza bangola soki mobali babenge muyi soki mwasi ndumba awa kende lo koma na poto bakoma osenge mbongo tango akende ba wolola ka ye bani ba mataka na njila kedu kali na ngola akesa ki muyi challenge à vie fandanye koleka na triko lemba ne pas ki ba projet bébé condition à vie ne tamsinga na lipapa mais un jour mukolo ko simba bomo na sapato yete so ko comprendre na makamba mike mama ko zo ka fina ma sécurité ko mwana mwasi ya fandi nyalo kola tula te azotaka ba shami bana na quartier ngo ezate ibala kisasa somo awe na $10 bwe makambe bele ami bala kisasa na bana polele mama lingi te boya ata makindo na famille bala mutambongo ko kelete pose pesa famille ba se pena mbongo mobala pesi bango mais soko bali mobala pesa à l'aise mutuka mais nda ko mal à l'aise ole ke mboma kama kasi ala tio bagi pokara mona yo mena simazana bandu bebe ebele tina libala nini vomena fana mobile nanga ya to fana ba wona so to lokana to ko malinga na fekte mbanda azate ndire na jardin de ana damu ye ko sate mu ata tamboli la public sana mbanda te po mtu mususu azate kama mibale est-ce que Fabimana moi chez Lyon ça est passé alors après ce chima et dans la zone sécurité makasi Adam a sali 6 mois au monde en até abika kam na mbanda ngana comme ça mobala dingobo na après ce schéma au moni vie et là comme ça biso d'inquiétude so ça d'inquiétude de belo ko vie faute on a tiara batu vie zanzam na beti calcul la cimetière na tali patona mobola vanité de vanité et c'est moni na robeta tolo so na sombinda ko na ina o ya sombati mais tant to kufa biso so balongolo biso to place mo na cimetière l'exacteur o asomba dinda ko asombati o mona mtu msuku takufa piaka loko famille saka na mbongo baboya ko négliger tanga saka en vie bakesa le père tombala ma amarde tant yo ebito ke tala boki kunda mtu na bino mono bite mutambongo ye njonda kufa na kisa $200 ba chole mais pona bebene ba sengo va valeur mutu musomo ne bembe asopilo kwa mukala mutasoma banda kudisi na kisasa bozo banga ye azoki ndesi biso na kufi botika ngabo bongo tamba kundia kwa mukala bilango bongo litela zakapia ya ke banda bozo na kisasa bozo banga mutasoma ye confusion makasi comme une vie pour que de bien pesa mutamuki de respect mama so linda mbasana yo honora moto kuti atomoni na lipapa ko cholate vie ça compliqué très compliqué mama nzamba se pesa mutumsu na filo kwa wendo bongi na tiro bien 90 minutes à terrain chebite 30 minutes à prolongation chebite na penalty ndio na kere siri vie era komi koko nzamba salinda juma mbongo wendo patience andeni musicien ke akebonga na konuna tous les concerts à Bétana Bomane, ni foyeba mama mboka wenda bongana tiro zamba pambo la famille bagi na patience vraiment ayembi na kikoko wenda za mbamba ngapa fona na maîtrise amen alembi na tiki musique te ayoleli ti ayiko zalika nzamba sai vraiment vie faut être persévérant na ko sauter eloko ko leka ngalo kwa bodinga nzambe nanga moko esate mama mutako bongsela nganga ta par ngamoko ya solo ngakolonga ngato moninga na défaut ko sekanga te na lingi ko lia biloko na pona sengo te na zangi de makoki ko lia bien na lingi ngako leka yo mbongo emonani na liango boy okutanga na 4000 na lebilo ka 2000 ko wolanga te pondo pa mana fufu 2000 musu na bombi po déjà pondé se sunginga na bilo binenge ko bota te tanto ko bima pia ka 2000 so inga ta su lobi na somba soso bomo na ngabo betelanga maboko na biso ndo mazilo ku bongo na biso na bimina tambo na zelo ko tina ko lelela na nani na ko ya mboka te mboka mama mbongo mukolo lokola ngana ba tranquille ke 40 ans au moins ngana poko na zo tambola vitesse on dirait na kela la tour butu na compagnie donc na soki ndo tala ndeko ni na poka kolia samana zo matana fufa ko tonda pona wengi yengi na suki mboka mama mukolo kwa na tranquille ke basomo maana ndako ndele mwana 8 ans beko zatia noko yo babiso non di m'appelle kwa na classe présent bon
kokola manka otala omboka te mama kongo yo nayebi te se tokola na jimi foti na nga te difficulté ya kende futera kende kotinda kwa jura matana tatu yo bamataka bimata mata kende futera ya koleno na kokotana ke do futera futera osaka ko maka moi oh mama tala sakana omboka te na biso Congo tona période mo so yebite ko piquer crise makas foza mutema munene kwanga sans foutiste neti ngana kipaka te esimbi te mafuna senganga te bachanga ko cha alors ko ba mona fo ba bendinga so batinga na tiki na ba no ketala ko na ba omoni le so boma Congo na beti calcul moko to lingi via politique mingi na bazo sa eloko te bino ba journaliste ndemo ko tala politique pour que vous ayez transmettre la population. Bangawe, bébé bonga, ngata ba yiti Congo, ba nyefuli, ba teki, ba tutuli, ba comme ça mo komboni, ngata to changer ba Combo, elongo RDC comme Mantumona, République Mantumona, nazata kuna. Moza congolais. Na lobi na boite na Congo na sa, na bindeke Congo, Congo na kocha ngo kate pour na somo na solution malongi zati. Na na tango fanda tellement doye ba sala kini ba misite. Kobonga Congo bungonte na wenzi. Au moins on a petit yango moko tant carburé mata to bunga teke pesa ko beba carburé mata banaka tant bilo ke mata poto ba ke mboko ezo beba otani tv otunika ali pesa ki dese komi 400 pas dese za lisute ya ona tuni to mi ka dese komi 400 ke mboko ezo be ne peut ba ke mboko ezo bonga tant to na lipa combien au 100 francs mboko e bongi nataki discours il faut au moins ka vie sociale échanger makambe bo de na tela ka Congo ya hôtel te faut bien l'estomac balai mbongo sans souci ekipa musende to nyonga nzambe na mawana ye asunga Congo pardon libembeke na ba morgue likola ko zanga ko ya nzala keno hôpital mona ndenge maladi ba docteur ba yambi mutu te mutu aye babika mbongo ko les ate mutu zo kufa kotal bino bozana cité bo mona accident grave botomboli mutu bokimine mbango ko matina kamia ke bobitelo ko ke hôpital ke bi ko bik nzoko kenda keno hôpital bo ba docteur ba ta ana mbongo te bo chayewa bino ndako bobilo ko ke hôpital c'est la premier soin ba tu ba na posa mbongo koleka ko bik sa mutu siko tango mutu ko kufa famille na mbongo simi ko trop tard déjà kufi RDC boy ba pesi mukili valeur koleka bato bana mukili ko pesa mukili valeur o mboka te vraiment makambo ezebele na makambo susu na ebite yango moni oyo aza na maîtrise te akoti bikota kota yango mingi bozokende kota na bamagie kolia banya na Dubai vie apresse likola tshombo iPhone mama yango te telefone ya mbongo te vie eza ngana kama ka fina mutu asombi mutuka te na kama ka fina mutu ala na ndako kitoko te na kama ka fina mutu aza na place akotisa kalipa identité na yebi ke na kopo ndena za na ngomir ba uluko na ngo je te dis place so peso li pas respecter ko yango ndezo sala nyonso ikomela yo sa yango mawa trop mama yango ngato wololinga mafu nzambe témoin ma vie nzambe ka sans nzambe mama na opeso conseil wololanga cholanga mena linga nzambe na ndenga lingelinga ko sana nzambe mbeli na prière mingi na butu na tongo te soka na tambola na nzambe sengi abupia na za ote a prière mingi babete nga maboko na tambola na désordre. À quoi bon? Moi, je dis que Jésus, alléluia. Tel que tu as dit, somme. Ndete la mbelongo, so pesio lingala. Wana batute. Vraiment, on a joué ça wika yango na mama nanga. Ebite soko tuna manini. Dikambo blana na papa na blana musaka. Habité so ta l'actualité de Polo. Blana mona musako aza porte-parole ya wenge. Azofinga mona azofinga papa mikolo somo. Biologique. Oui, hyper biologique. Bon, bah éviter. Donc, bah bébé né mon quoi, ébi. Na ébi là on a le baptême, mais moi na faut ça na respect. Tato abotio, ils ont ma belle belé ma bé. Tata zana misala mon lili, bundi ça ina sa pour na tongo la muka benga papa, après mta chona muki. Vraiment. Asaka na papa te, on a pesi conseil. Papa pesi ko le bela moi na ma bé adossé. Ko yeba na na TV, ezate ko briller be tapo moi na pamba, o ba na miso ba tipos. Au moins mon tuteur ngi autorité na ebe bati. Azama no boti faut ba ko respecter. Ngata papa botinga ama kamsa lo bana msusu bando na kota kama na kati langage te ko ba mabe tala bo na manquete moni mama nanga papa moni ko zo ba pete ba pression et déborder oté vraiment vifo za na limite on a separa na muta tamba na kamia ki zaka ba wola kamia pola mais ana frama longa
asaka tida mingi te ke natamba na kamia sika bakumisanga na oleka mbango nzoka ezanga frein waka sanga tutana kiku mote batu bayeba na mi communication moni kuna salimbe beba comment babola ou baleka bino na passe batamba na désordre te ko le cabinet tout besoin lipa boyebani mais besoin que na via nyamunya maman faut faire attention so comme un engagement même il y a 4 personnes batia ko misu afo bi matala ki tata 5 il faut pas bino non critiquer te po bayebi yo mingi voilà donc ba bande frère wa le mon agib ça c'est un peu ça le phénomène il y a ba jeune fille mingi to pesi mato et pas ba serviteur ba pasteur en fait te basali mabeti na kati mutu yote eloko ngeo bananga comprendre bon mona basala nzambe nyoso ba mabeti ça je te dis vrai basala nzambe belé ba baby mais mingi ba bien mama nzela nzambe base ngana ko ningana kutala musala nzambe na kabi confiance ngana nzambe musala nzambe nda ko sanga na so na révélation vérité nzambe ko la sanga qui était à faux de dévier ko petsa batu ko sambela te na peso conseil basala nzambe la plupart rebelle basala bien mingi ba comme na homme fidèle ko bimana basia batu na boité mais la plupart ngana zo peso conseil pourquoi le bibo et les qui moi 2 jours na kende ki cimetière ko kunda tongelo kunda leki na tali ba tombo ya batu misu soka zala ki moko ndingate batika matiti le ko là ma c'est tout est vanité vraiment je te dis avec amour to linga nzambe o sambela te na jijala ka mutu te to za batama simu mena tongo soka fola mukalo bakate merci Seigneur ba danger to ka na baninga na sango ba toutaki 12h akataki motema na 13h na yo salika moko beto mataki sito olali meninga ozi short ya zo kufa zo betali solo ko siko kutimbo ndeko nanga ngana kumisa nzambe teke na lokoti mbongo na ba kumisa nzambe te na kende église tia ko lukana bonga na kende église ko na bongo na motema na kota lola ko bongeza ngam na lukaso na batali nzamba puye batu ba pousse na pona zo kimia mais ngai so na fandi ka nyena kanyima bakata na prieti na 100 lipe kotika mapatia ko na chambre te ko facture courant so yo kinga moni nzambe ajuste mabena yo par na yo tikeli nzambe vie c'est quoi la formation so ok simité songa checker lo bikende pan maman bobenga lo tolia pete pona le kawa tamuke nzambe temo na blaka okanisa pona ko bela ba chef de pour vraiment persévérance ozo kende siko yebité ozo te habiter ate osenga mabonza te ezaki révélation inspiration toni yo makamusi soe so kutisa ni bachelo fufu te liaka kutuna te mama na mano polele vie ya bagarre so mon équipe bimi champion bete na mabo oui et ya PTT na lo bana makambo ndi mangate yo moninga tous les muto azaka na musala na sala katangoli makolo fa 100 première muta makolo nga makolo na tambola tina kokufa mise tika na dépôt ke motamboli ye ngana beti ba le retour ya makolo ko sata ba 9 tours aller retour poto ya makolo oh nga ko za ba deuxième champion du monde ya pied ngana tambola maman na biso kilométrage à kotambola nanga eleki je te dis mais Dieu est bon vraiment mon nzambe so ba espoir na kontaka na mutute oh boss wana te jamais espoir na nzambe kopi na nzoto na ngende courage akufungela nzana kutana so ba diko adore mutamuki na uzamitif banzambe loko kumisi elande moi pe mutangolo bya kufito akwe siko tia kontaki na yo kusuka wapi bato ba mona kinengo kumisaki ye mingi siko ya zato ke nsupa na domoni vie confiance na nzambe yende kufunga porte kutana batamalonga kozanga na yo kanga mutema chekaka pire yolanda oza pire te fandanya ndeko no propre so baza biloba ba kolia tato sanza oh vraiment je te dis avec amour ma peso bilo suko yo sali bandeko misisi ça olie ba olie besi mkonga bando tongo na pembe yango nde likabo bokuta na matanga bazobete bato kenda kotala bango te bazobetelo masolo kenda kotala okende pa ya filo yo poko molia su mingi eh bazo déjà fouille ngana ndaka mingi yo pe dozeko na kenda pa na hote oyebi ndeni na liaka mingi tango kendaka kuna ba mama na ba no clair dignité basombaka te zanga nyoso tika na dignité soki dignité obebisi mama fini okoza na ba jeep valeur za souté okoza na eloko te mbato pesa ka valeur pour dignité au garder dignité na vie bala mobali sa même alliance ola na kikuku mais oza na valeur ka linga mwasi ya vérité oza à l'aise ki obala mobala za na mituka bandako no rona fete bato ba yami lobo kuna bimaka na bandumba pembeni
on a fait mon boké bo faine baso présenter au moins si njo kana bakangu tu baso peso bambote njo bamba bamba oyebite nyo ma belle maman qui a s'habiter au moni ngana zatane loko te menace na ntira pas normal surtout c'est un peu ça surtout ça yeah vraiment maintenant pasteur John dit a pété ba kino ba message mingi kolanda yo dit a pété message mingi oki ko apporter na bango vie monde entier pendenge zo tambola actuellement en tout cas message pour dire oki ko apporter na bango pour na yo moko pasteur base transmettre message pas na bango message on a lu na ba déjà que vie eza pour biso ba oluka mais ba ozwate ko luka besimba kambala moko te e ko pe ko simba tu ko muté ko lukeza lokola mama ko lukeza lokola joueur apa wololo na ba supporters tango ko tia bi mona ka ba changer langage sangono tina cité et joueur a chebiso bita bi meki ba orge mais tia il fallait kaka acha ko ndanga bi meki ba orge il fallait ka acha ndika top te manya ba ndenga ndo tambola tambola il fallait ka si et simba le pesi et simbi na vie za kende simbi te zonga kende zonga même ko tambola to tambola biso nyoso bala tepso ko tambola na ko vanda bala tsabiso ko nguluma to nguluma tambola oli asoso ba embela biso et là tu es apprentissage ti ça apprentissage on se maîtrise comme on a mis hein unité maman na lo ba no clair congolais nyoso apesa ka confiance na nzambe puis ça courage tikande bilela lela o lela na je comme ngo ba 20 quelque 30 yo pona ko lukama kama vino moko lukaka te mais pona ko lukama kama minene tiama 6e kendo wa ko champion ya onde bikambu obungi ba omona mutazo beta histoire réelle ko la zana tangwa kala baza 15 titres sur 14 ba beta ki boy final mo 15 ki na boy wano yebi pona ko ndo kela oli pa na beta ko pour wano yebi te comme elle kama ngambu po ndo ko se batata masi ba mama le mutu fina e beba selo ba mama mtafrene ya onde bikambu mama tambola na yo yo mo tambola na buso ba na bebe ko se libato ndo na ba na makama mike moni RDC ngape na zote so ko gita en tout cas pardon kufa longwano tika biso kali baba ko batika vraiment pesa na makamu tout azo souffrir ko yana ba plainte te ko dépasser les kilos ko na baninga mutu to azana ko meso déranger ça na maîtrise lukela ngonzela ko mona lipa quel que soit temps et au simba so ko kufa te nzamba yebi persévérance et futa zalamba mba pena molende. Ok, chers internautes, bozo la qualité pété, on a pas John, base en tout cas boyo qualité yo, c'est vraiment important. Alors ba m'envoie bien, sauter vraiment lito la nzango ba m'envoie solo vraiment. Les qui maté ya auto yo rara souvent. Pasteur, vous avez un mot à dire, toi tu banga. Ba mot à dire ça na ngote po. Ko na to za na choki na kufela kileki. Ok. To kundaki déjà. Dieu est bon et lekeleki. To za la l'autre fois. Pendant ça kaki. Tout le monde a eu quand même pambola. William Anona, Blandine, Papa Manuel Miyuna Owayo, sans oublier Marco Bloko Mbala Bessi, Nabande Européen Derngom, donc Bambote Belé, Nabela Binetu Fort, Mbala Somao, Yomorope. Jemima Oumela, c'est ma bite, Do Basadisa. Do Basadisa. Basadisa Oumela, c'est ma bilili. Je peux coordonner sur mon panzinani. Toto Mosi. Toto Mosi Oumela na. De Kokabea. De Kokabea, c'est ma base nationale Bisso. Arel Press TV. Arel Press TV, vous s'abonner massivement. Message sur vous abonner. Le message qui est au 2022. Tala qui tala ma toko lambangi bando de former l'autre. Donc ça giga. Mais que Pierre a ce que les gens qui savent âge bisognos. Nana qui savent âge, on a 24 ans, faut tenir en garde. So za Pierre ko la timbule que koli bando kabelo soute ba kanti ko komi mukolo. Oh, ils ont des bongo. On a qui savent âge. Ngaso ko nginda to za na 20 ans ko bengo ya. Pour sauvenga. Nzamba pambo mana de la minute faut de tirer mala. Non nanga piste 243 84 75 18 112. Vraiment. Merci na abonné na biso nyonso, merci na balandinyo sur Arel Press TV wana tozalaki na Pasteur John Lité ya pété. Ezalaki ngai molobe na bino je manquant pour en tout cas mes salutations na Hakim Lola, na pesi bambote belé na Dadi Tomosi Agasila, na pesi bambote belé na Montréal do Basadisa mobali ya mbinga.
On a mon collègue Fils Kabeya. On est là à presse pour nous soutenir. Bino, on a besoin de Bino Sboza. En tout cas, moi je manque un coup. Je vous dis bye, à la prochaine. Vous s'abonnez massivement na Arel Presse TV. Awana Arel Presse TV. Arel Presse TV. On a bakaki. On a bénéficié. On a bénéficié. On a bénéficié. On a Arel Presse TV. Léo Ndeko ya Congo Dala agence ya su Père rapide pour na transfert ya mbongo Père bakoli na ba lettre na même jour ya moyo Agence PTAM LTD Oyo ekumba maka na mwana mboka Ebet Patrick Tomoxi Agasila afandisa idéologie na ndenge ya kosakana te awa soko ye okokuta ba service ekuba kote ya transfert oza mobimba okozwa ba service lokola transfert ya mbongo otindi mbongo lelo ozwi sikoyo mbala moko kote ya bakoli petit colis grand colis do lettre oza mobimba ekokoma mbala moko na même jour ape bazali na expédition pe fret maritime okoki pe kotinda mutuka na yo to conteneur yebake awa sécurité pe assurance ezali na nyonso soki olingi ozwa bango na baadresse na bango ya Londres yango oyo to pe okoki kobenga bango na banimero ya telefone oyo bafandisa mopange na bureau oyo ezwami sur avenue Opala numéro 3 commune ya Kasavubu croisement Éthiopie Force to pe okoki kobenga bango na numéro oyo 243 89 40 35 909 bureau na bango efongwamaka tous les jours du lundi au vendredi à partir de 9h ngingo et 17h. Awana agence PTAM LTD. Bafandisi service d'excellence et service ya ba client exceptionnel. Papa, bakota yote yakakaka awa na agence PTAM LTD. Bazana mufoko ya masuluki. Dites amen. C'est naturel au soin.